Kumu matondo machanjoli eli par komata lisusu place akutami bipabeleki nyonso na nkembo bipabeleki nyonso na bule mpe na kombo ya kitoko ya Yesu Kristo Masia toki kobuka bongo kokanga bongo banzela nyonso oyo moni satana ayaka na komata bongo mpona kotelemela bongo losambo na biso tozobebisa baaktivité na bango nyonso ezali kobuka oyo nyonso ezalaka bongo mpona kosurveille mabondeli na biso mpo eyeba nini tobondeli na kati ya ntango oyo mpo ekumba bongo barapport na monde de ténèbre ezala bongo paralysé ezala bongo renversé ekwesama na se na kombo ya Yesu Kristo mpe lola etikala kofungwa na kati ya milia lelo losambo na biso emata mpe biyano ekita plato okotami na kombo kitoko na Yesu Kristo Mesia bongo tosanctifie nyonso tolobi gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth nzambe apambola biso baso lisusu na kati ya milia lelo tikete kimia na nkolo ezala bongo partage na biso na kati ya losambo na biso mokolo lelo tokoki bongo kotanga baloba na nzambe na kati ya mokanda ya psaume 83 verset 13 à 16, psaume 83 verset 13 à 16, Tokotanga bongo, Barbara Nzambe, mon Dieu rend les semblables au tourbillon, au chaume qu'emportent les vents, au feu qui brûle la forêt, à la flamme qui embrase les montagnes, poursuis-les ainsi de ta tempête, fais-les trembler par ton ouragan, couvre leur face d'ignominie, afin qu'ils cherchent ton nom, ô éternel Dieu. Nous avons la biso na kati ya midia lelo bemele Seigneur bana nzambe na kati na psaume 83 verset 13 à 16 to pesi bongo lokumo plateau kutami ozo pesi bongo lokumo ozo pesi honneur bako to peso merci na peso merci déjà parce que na yebi o pesi na bongo tanga ko bondela na peso merci pour na victoire yo bombele na kati ya mokolo lelo na peso merci pour le boko na nguya o symbole likona bomona ngai na peso merci Seigneur Jésus parce que na goza na ngabo na ngaba na ko pesa nzambe merci place au kutami le nzambe merci pour na victoire. Merci pour la grâce, merci pour l'amour pour la lelo, merci parce que vous pouvez na démêler na makolo na yo, na peso merci parce que vous pouvez na tango ko za bongo na présence to na kata menya lelo, na peso merci pour la circonstance nyonso de ma bena malamu komono ekumisa makomono eneto la manzambe ya tango nyonso nzambe ya butu nzambe ya tongo nzambe ya pokwa nzambe ya midi lo kumo matala kata boko lo mosantu parce que na bi oza au contrôle nyonso izo contrôler ngo na loboko lo nguya loboko lo nguya esimba nyonso na nguya liloba na yo osala nyonso na nguya baloba na yo obendela kabongo biso na nzela maloba na yo yosala ete biso tobika na nzela nguya maloba no osali ete tolamuka na kati ya mokola lelo mpe tomona moi na nguya maloba na yo otika likolo na mabele na bozambe na yo yango topeso merci pesa kaka nzambe merci place okotami oza kopesa merci ba nzambe merci parce que ozobundela ngai bituma mosusu kutu naza komona te na peso merci mpona bavictoire nyonso yo ozolongisa ngai na peso merci mpona mayele yo tiki kati na moto na ngai na peso merci parce que mingi na kati ya ntongo lelo baza kopema bongo na kati ya babombone ngazo pema na pema oyanga otikela ngai talakia nini ekopesa susu merci ko reconnaître bien fait ko reconnaître bonté na yo likola biloko nyonso likola makambo nyonso na peso merci parce que oza kolakisa nga ntango nyonso plan ya bangulo na ngai oza kodévoile misala nyonso ya molili ezosalama na nkoko oyo nyonso bazobongisa mpo basiprendre molimo na ngai ntango nyonso ozali kolakisa ngai ozali korevele ngai oza kopesa ngai bongo position ya bangulo na ngai na peso merci Seigneur Jésus Christ na peso merci mpona loboko no oyo osemboli likola ndako na ngai loboko no osemboli likola mwasi na ngai osemboli likola ministère na ngai loboko no osemboli likola baaktivité na ngai likola misala na ngai maboko na peso merci Seigneur Jésus mpona loboko na yo ezopambosa mpe ezola miso na ngai mpona loboko no eza komamola bangulo na ngai eza kokwesa bango baza koya na nzela moko baza kobambana na se na peso merci mpona loboko no na nguya oyo eza kofungola ngai nzela liboso ya ebale eza liboso na ngai nazopeso merci mpona loboko no na nguya oyo eza koekarte nyonso ezalaki bapiège oyo ezalaki bafile bati liboso na ngai obelemi pesa nzambe merci eza na eloko elingi kopesa nzambe merci te loba nzambe na peso merci parce que oza liboso na nyonso kotikala nzambe tokofukamela kaka yo tokodetola kaka yo tokobanga kaka yo tokoshantola kaka yo motu moko ta mokila kozwa esika no bonzambe nzambe asalaka makambo
tolekela biso nzambe akonfundaka baloba bato ya mokili nzambe achangeaka ténèbre na lumière nzambe akonfundaka meme baloba bagynécologue nzambe akonfundaka meme bavocat nzambe akonfundaka bachef ya bandoki barene nde naza lokola yo mayele na yo eleki ya baoyo ya mokili mayele na yo eleki ya basavant nzambe yo monaka suka avant libandele ezala nyonso ezosalama yo oyebi yango eloko moko ekolongola bonzambe na yo te ezala maladi balobi maladi oyo bamingaka bakozwa traitement nango te motu moko akobika nango te ekolongolaka bonzambe na yo te maladi elekanaka me yo otikalaka nzambe mikakatano elekanaka yo otikalaka nzambe bitumba banzala bampiaka makambo nyonso elekanaka yo otikalaka nzambe ezala oyo balobi oyo moto akozwa solution aza te nzambe ekolongolaka bonzambe na yo te maloba bangaka elongolaka bonzambe na yo te oyo nyonso baza kosala badiscours na parlement elongolaka bonzambe na yo te badesizio nyonso balobi bango nde banzambe ya mokili bakolongolaka bonzambe na yo te ata bazwi badesizio ata basali baplan baprogramme na bango nyonso na osome basangani bakonzi nyonso tu ya mokili mobimba bakokokutana bakolongolaka bonzambe na yo te yo kotikalaka nzambe oyo olingi yango nde kosalamaka oyo olingi yango nde kokokisamaka tala tiali na ye kopesa osusu lokumu na kati ya miliadala parceke oza elombe oso otelemi makita nyonso baza kosala na kati ya bondoki na libota papa libota mama na belle famille na bandoki ya quartier bata basangani bango nyonso bakolongolaka bonzambe na yo te molimo na ngai eza na kati ya loboko na yo oyo osimbi nde na kobotola oyo ofungoli nde na kokanga oyo opamboli nde na kolakela mabe oyo oloni nde na kopikola oyo otongi nde na kobuka kombo na le Dieu tout puissant nzambe na bomoi nakobanga nani nayebi bomoi na ngai eza na loboko na yo nakobanga nini nayebi oyo nyonso ya ngai eza na loboko na yo yango naye kopesa susu merci na kati ya milianela nazali fidèle mpe nazali conscient eloko moko te oyo ekolongola ngai na présente ya yo yango naye kopesa merci mpona bavictoire nakopesa nzambe merci pour la victoire au nyonso ya pesi yo kelenge oza na posa omona te pesa merci pour la guérison na yo pesa merci pour la délivrance pesa merci pour le miracle azosala kati na bino pesa merci parce que asa koti likambo na yo pesa merci parce que azomona yo pesa merci parce que azoyoka yo pesa merci parce que liwa wana ekozwa yo te pesa merci parce que dossier babongisi na kindoki ekokokisama te pesa merci parce que aza du premier mot le dernier mot pesa merci parce que aza intervention rapide pesa merci parce que azali makasi ya baoyo balemba pesa merci parce que azali mobali ya baveve pesa merci parce que azali maboko ya baoyo bakata na maboko pesa merci parce que azali maluba oyo bo baza na lolemo te pesa merci parce que azali miso baveugle pesa merci parce que azali nzamba bafaible pesa merci parce que azali Dieu tout puissant ozopesa merci place okutami ozotombola mobulami kati ya bapetrami ozopesa merci lokola roi David apesa merci na kati ya psaume 103 lobi mon âme bénit l'éternel Dieu n'oublie aucun de ses bienfaits car celui qui te délivre ou celui qui guérit tes maladies celui qui pardonne tes péchés celui qui te couronne celui qui te fait miséricorde oh béni yebisa molimo na yo epesa nzambe merci ezala bongo na kati ya reconnaissance ya koreconnaître oyo azolimbisa ya koreconnaître oyo apesi yo guérison ya koreconnaître oyo apesi yo makoki oyo lamuka na kati ya bokola lelo ya koreconnaître oyo abateli oyo banda kobota manokili bokola lelo ya koreconnaître oyo aza koempêche baflèche masasi bakozwa yo ozoba mon âme béni l'éternel n'oublie aucun de ses bienfaits o molimo nde bana kokanisa bolamu ya nzambe bolamu ya nzambe asalaki na kati na mikolo elekalaki na mbolo elekalaki bolamu ya nzambe asalaki mokolo okotaki hôpital bolamu ya nzambe asalaki mokolo rataki accident bolamu ya nzambe asalaki mokolo bakanaki ete balia yo bolamu ya nzambe asalaki mokolo abatelaki bana na yo ozobisa mon âme béni l'éternel n'oublie aucun de ses bienfaits mon âme soyez reconnaissant pesa nzambe lokomo glorifie nzambe na kati ya milianela mobulami kati ya bapetrami oza kose souvenir na loboko ya nzambe nzambe oyo abundaka alongaka nzambe atikaka moto te nzambe abosalaka moto te nzambe azokokalisela ngai que ta miséricorde pour toujours que ta miséricorde en jamais nzambe nakokende wapi epa na yo nyonso ezali epa na yo bwanya epa na yo mayele epa na yo kimia epa na yo assurance epa na yo sécurité epa na yo bomoi ya libela epa na yo bomoi ya seko epa na yo mapamboli epa na yo kimia ya solo na mokili tozwi yango te esengo ya solo na mokili tozwi yango te na baobele mepesa nzambe merci loba nzambe natikala kaka na yo mokili décevoir ngai bakamarade badécevoir ngai bata mokili ata balingi ngai lelo lobe bakodécevoir ngai ata nasali nyonso malamu lobe bakoteka ngai moto mokili aza kaka moto kaka yomalobalosi kuluba maudit soit l'homme qui se confie à l'homme béni soit l'homme qui se confie à l'éternel ngai kozalaka na confiance na yo nzambe nzambe oyo loba yokokisaka soki olubi okosala yokosalaka soki olobi okopesa yokopesaka otikaka moto te obwakaka baoyo yo te oyebi ngai na kombo na ngai obelemi pesa nzambe lokomo na kati ya milalela ata mokili elingi yo te nzambe alingi yo ata bato bazoyina yo nzambe apona yo
tombola nzambe place ozali glorifie l'éternel nzambe aleki nyonso nzambe aleki ba famille nzambe aleki ba camarade nzambe aleki ba bala nzambe aleki ba o nyonso tondela bango tomela na bango ezala mutu te lokola o nzambe bolingo ezanga suka wayo bolingo ekeseni na ya bato wayo o bomoi elekani na ya bato wayo pesaka elekani na ya bato bapesaka bolingo nopesaka elekani na oyo ya bato bakoninga mpona intérêt lobi soki ngai nazangi bakobwaka ngai me olinganga ndenge nazali na masumu na ngai na ekobo na ngai na kindoki na ngai na kindumba na ngai ozonga kaka ndenge nazali nakweyaka otelemisaka ngai nakweyaka opambosaka mpenzo na miso na ngai obemele seigneur pesa nzambe merci les rochers des âges o bolingo ezanga suka bolingo ezanga intérêt makasi ya libela pesa merci place okotomela kati ya midelela ozotombola nzambe loba nzambe nala kotombolaka okiloni wana ngai bomoi na ngai nyonso na kotombola yo soki nakumisa oki nakokumisa nani nakokumisa mobali o nakokumisa mwasi o nakokumisa bajoueur o nakokumisa bapaster o nakokumisa baprofete o nakokumisa papa na ngai to mama na ngai nakokumisaka yo nzambe likolo na nyonso obongi na kembo yawe obongi na masanjoli obongi na matondo zalaki oni na ekomatisa mongongo na kati ya milelela kopambola kombo na yo kotombola yo koleka biloko nyonso koleka malali koleka nyonso isenga mokili koleka nyonso ezali baambiance ya mokili koleka bondoki koleka bacontrata koleka bamenace koleka maloba ya bato koleka miso ya bato ya mokili oleki kotombola kombo na yo koleka pouvoir ya zamba koleka baconférence koleka bareunion nyonso koleka makita nyonso koleka bave koleka basue koleka bakondamnation nyonso ya mokili ezosala contre bomo na ngai natomboli kombo na yo parceke nayebi oyo abatami na kati ya loboko na yo abatami na loboko ya tout puissant le tout puissant oza nzambe na ngai nzambe na ngai oleki bango na makasi nzambe na ngai oleki bango na monene nzambe na ngai oleki bango na mayele nzambe na ngai oleki bango na nguya nzambe na ngai oleki bango na mbango oza elomba oza elonge na bisukasuka banguna na ngai bakotatola bonzambe na yo banguna na ngai bakoyeba ozali nzambe banguna na ngai bakoluka elongi na yo banguna na ngai bakobongwana banguna na ngai bakose repentir parce que ozali nzambe kombo na yo mobundi molongi bitumba nyonso yo olongaka le puissant guerre nkolo bitumba éternel des armées ezala baarme nyonso mokili basangani bakobundisaka mpe bakolongaka yo te nkolo na bampinga talakele naye komipesa yo bongo lokumu naye kotombola kombo na yo naye koeleve gloire na yo na kati ya libota na ngai na kati ya kosanga na ngai na kati ya kolela na ngai na bapasi na ngai natalelaka yo nzambe nakoumela bapasi natalelaka yo nzambe ata aza na kati ya hopitale natalelaka yo nzambe ata natikali famsel natalelaka yo nzambe ata nazangi mokanda natalelaka yo nzambe ata nazangi mosala natalelaka yo nzambe ata bazoyina ngai natalelaka yo nzambe ata bazoseka ngai natalelaka yo nzambe ata nakomi na suka natalelaka yo nzambe ata makasi esili ngai natalelaka yo nzambe obeme pesa nzambe merci place okutami na kati ya midelela pesa mobula mikata bapeta lokumu kombo na ye les rochers des âges akotelemaka moto asuka ozopesa merci ozokurune oza koaklame place okutami oza kotombola ye oza kochange bonzambe na ye parce que aza komérite louange adoration magnificence libera mokili elinga te oyo alingi akoli kosalama mokili eboya mokili ndima oyo alingi kosalama obelemi voilà pourquoi ozala na confiance na nzambe omongebe na nkolo tombolaka nzambe likolo ya biloko nyonso tombolaka nzambe likolo ya makambo ozomona tombolaka nzambe likolo ya bandoto mabe wana tombolaka nzambe likolo ya badiagnostic médical ya docteur asali tombolaka nzambe likolo ya baconfusion nyonso ya bamenace de mort tombolaka nzambe kaka omeme dans toutes circonstances rendez grâce en Dieu ozomikita sikoyo na nsima makolo na nzambe wape osili kotombola nzambe banda kokita sikoyo obeme eza na eloko eleki kokumisa nzambe te eza na eloko oleki adoration te bilemele seigneur parce que kuna lola ekozala belle adoration yebaka kopesa nzambe merci na ntango nyonso voilà pourquoi ntango ozobondela opesaka nzambe merci te ozobondela sans adoration losambo no eza na nguya te losambo no eza komata te parce que ozokobrise baétape ozozela kaka otindaka bamoto na mopanga oza kosala grave erreur nzambe avandaka na kati ya adoration machajoli ntango ozosalaki adoration ozoremercie nzambe repentance eza automatique onction eza automatique lola eza kofunga baautomatique baange nzambe bakitaka automatique na moma wana bilemela le seigneur voilà pourquoi oza komikisa na sila makolo na nkala na kati ya midalela ozokita sikoyo na sila makolo na ye oza kotalisa ye sikoyo nini eza kati na yo loba nzambe na sila kiti sikoyo na sila makolo parce que olobaki nga na kita po yo mata ngai oyo na kiti na sila makolo na yo nzambe nanga nasama kila na mbona no yesu kristo mesia nakoki te nkolo na momoto
kobenga mapolo liboso na yo na kati na nga mbindo ezali na kati na nga bosoto ezali na kati na nga ezali bongo na ténèbre na kati na nga ezali bongo na makambo oyo soki miso ya moto emoni ekosepela te me yo omonaka nyonso oyo kotala kati ya motema makanisi na ngai oyo kotala kati ya conscience ya circonstance na ngai oyo nyonso ebombani parce que yo omonaka nyonso osondaka nyonso sondenga na kati ya midelela ngolo tala kati ya motema na ngai bana koskanenga na kati ya midelela sala scanner ya makanisi na ngai sala scanner ya maloba na ngai sala scanner ya motema na ngai sala scanner ya oyo nyonso ebatami na kati ya bombo na ngai nkolo na bomoi osokola na kati ya midelelo naza na posa na pepeli na yo naza na posa na solola na yo na moto ya midelelo naza na posa na bondela na kati ya mokolo na lelo tala toni na mikitisa sa makolo na yo nkolo na bomoi mizerikono ekita likolo ya bombo na ngai otika nga te nzambe yokela nga mawa salela nga nkolo na kati ya mokolo na lelo quel que soit ma faiblesse na ngai quel que soit bipai nga na buti quel que soit nyonso nga na lobaki quel que soit oyo nyonso nga nasalaki ozali papa na libaki na sa makolo na yo o na posa ma liboso lokola baloba mesi likolo ba approchez-vous de Dieu il s'approchera de vous éloignez-vous du diable il s'éloignera de vous humiliez-vous sous la puissante main de Dieu et il vous élèvera au temps convenable tala toni na s'humilier na mikiti na kati ya mokolo na lelo eza le temps convenable na nga kokita parce que lobi na yebite nini kana ebatami mpona mokolo ya lobi na yebite lobi na ngai lelo ezali lelo nazoprofite na moma oyo opesi nga na midelelo obemela leseni oyebite nini ezozela yo oyebite basurprise nini oyo satana abongisi bo bakufaki lelo bakufisa malade osusu bakufaki na butu babelaki te osusu babimi kaka bomutuka eniaki ye olapoke fosalaka repentance ntango nyonso ozala prêt à tout moment parce qu'on ne sait jamais obéir les Seigneur. Bois comme un instant, ma colonne, mais bana ko fo la beauté, bana place aux alliés. Na midele lo bana ko sa examen. Et ça la bila ya mon colonne lo. Ça la bila ya santé na yo spirituel. Ça la bila ya santé na yo moral. Kati lo bani écoute mais na kati na yo état d'âme na yo état d'esprit na yo. Eza ndenge nini na kati tonga lo. Ozo funga boso nzambe. Ozo pousa bani boso na yo na kati na moni poko so ezali. Na moni kati na moni matanga masumu kati na ngai. Kati na zo ko motema nanga eza na badute kati na motema nanga eza na kanda natalaki makambo mabe na butu avanalala na butu lelo nakotamaki bisika onga na yebi te kati na motema ezosala dukuduku kati na motema eza koswa naza na baremor kati na ngai naza na makambo onga na limisaki libela naza na makambo onga nazobosana te nazoregrete oyo esalamaki lobi nazoregrete oyo esalamaki nsima lobi maloba nolobi na biso ne vous inquiétez de rien en toutes choses faites connaître vos besoins par des prières et des supplications. Mais na kati na ko s'inquiéter tango mingi pourquoi ko ba les eaux yate pourquoi ko bote les eaux yate pourquoi na zo mosala te pourquoi ba nyongo esila kate pourquoi ba ko schéma de justement mikolo nyonso te pourquoi guérison na ngezo umela pourquoi ba minganga ba lebi dossier na ngai pourquoi situation na ngai ekomi na niveau oyo pourquoi maladie oyo ekomi susu très grave eza ko s'inquiéter otango nyonso eza ko bitula mikolo nyonso eza ko lobaka na kati na ngai est-ce que eza ba bosa na ngai est-ce que eza ba yebinga lisusu est-ce que likambo ekosila est-ce que likambo ekozwa solution nkolo na bomoi na kati na ngai nalobaka ndenge wana nazofungola motema liboso na yo nakoma kokota dute mikolo mosusu nadibinaka kobondela nayebi losamba ngo ezosala eloko moko te na tiki na ngai obelemi na kati ya bilelelo bwakama na sa makolo na nzambe ezali moko na barrière ezali moko pourko ozomona badelivrance te ozozwa guérison te la foi belemi na le seigneur ekutamaka bongo te ezali moko na nzela oyo diable aza koya mpona kobebisa bapriere no na kati ya inquiétude na inquiétude belemi na le seigneur okozwaka eloko epai nzambe te voilà pourquoi balobaka nzambe elobi soki ozala kondima te kosepelisaka nzambe ata mokolo moko te na nzela ya inquiétude nde toza kozwa bongo elonga te toza kobela tout le temps na bablocage na bahumiliation malgré tokobondela tozoregrete tozobondela toza toujours na inquiétude tozobondela toza toujours na babermi tozobondela toza toujours na badoute na incrédulité ça bloque et ça annule tous les prières ozobandela zelo mikolo nyonso na milelo lobwakama elongo na ngai nasa makolo na nzambe eloba nkolo nasosoli pourkoi nazozwa délivrance te pourkoi nazomona loboko na yo te nkolo naza toujours na bainquiétude mikolo nyonso nandimaka te losamba na ngai mataka nandimaka te nyonso olimbisi ngai nandimaka te ke maladi ekosila nandimaka te ke kopesa nga mpe oyanga mobali oyanga bana kati na badute evandisami badute eza installe kati na inquiétude mikolo elalela mikolo nyonso soki nasilisi kobondela nabandi kolela lisusu nasilisi kobondela nabandi kokanisa lisusu nasilisi kobondela nabandi komitula mituna nga moko obeleme na kati ya bilelo eza kozala direct na nzambe ya bomo parce que nzambe aza na
na posa asalela yo azana posa à visiter yo ozotambola na kondima te ozotambola na batute. Nous marchons pas selon la vie, nous marchons selon la foi. Ozotambola selon maloba batu ozotambola selon maloba docteur ozotambola selon bandoto zolota ozotambola selon makanisi na yo ozotambola selon badulelo zoyoka ozotambola selon oh ma flèche va boire kilo mikolo nyonso ozokile kosenga bongo bana nzambe ya bomoi na kati ya midele lo nzambe akele bongo kosokola yo akele kosokola conscience conscience yo asokola motema na yo asokola motema na motema na eza toujours na makambo ya kala motema eza toujours attaché na makambo yo bosa na eza toujours attaché na likambo wana osolimisaki na monoko mais toujours eza toujours attaché na likambo wana ya salanga bongo ya salanga boye likambo te oregetaka tango nyonso olobaka tango nyonso omililaka tango nyonso sepela te obemele senela likambo basala yo mais nzambe alobi oposana mpe alobi bondela mpona tina bangola na yo mpona poko oza bloke parce que oza kosalela maloba na nzambe te ozakende kosenga makela na yesu sokola conscience esi consciente yo makela na yesu mesi akende kosokola motema na ngai na bablessure nyonso eza kati na ngai bablessure interne makela eza kosangana kino lelo likambo esalama il y a 10 ans il y a 20 ans makela esangaka kino lelo na motema na ngai pota nano ekauka te likolo ya déception pota ekauka nano te likolo ya viol basala ngai ekauka nano te likolo ya trahison bakosa ngai likolo babotolanga mobali likolo ya moto adianga mbongo ya voyage ya poto obelemi place okutami na midia lelo sokende kobelela makila nde sokende kokanga bablessure interne nyonso ekende koguerire ame na yo makila eza kotanga parceke poto nano ekufana te ozakende kosenga bonebi makila nde esprit sekele kosokola esokola conscience conscience ekokebisa nzambe na kati ya midia lelo akende kolongola baconséquence nyonso baconséquence ya maloba bato baconséquence bakritike baza kokritikaka bato batongaka mikolo nyonso baconséquence na yango nzambe alongola baconséquence ya matongi ya bato baza kotonga yo bato baza kokanisela yo liwa baza kokanisela yo libala ekufa baza kokanisela yo barefule yo baza kolakela yo makanisi mabe baza kolakela yo mabe na motema me bosololaka na bango na telefone babi akufa aya kozonga ayo ebembe mobali wana atika ye obeleme baconséquence ya makanisi ya bato parce que le cœur de l'homme est tortueux l'homme est méchant atokosekane me na motema aza kokanisa yo aza kodongola yo akimi na nsima ake kofungola page na yo Facebook aza kotala bafoto na yo me bosololaka na ye te mayebi vi na yo nyonso omwengebele na nkalo kili kosenga makila ndesu mesia bekele kopesa nzambe kele kolongola baconséquence ya bafaux témoignage baconséquence ya bamalédiction baza kolakela yo bamalédiction direct indirect na bato oyo oyebi te kaka na réseaux sociaux baza kolakela yo mabe nzambe kele kolongola baconséquence ya bakritike baconséquence nyonso ya bakofinga baza kofingaka yo na bato ya kotola ya bato ya miso mabe bato batalaka yo ezala même miso mabe ezala baconséquence yango makanisi mabe ezala baconséquence yango eza koafecte vi na yo ozobondeli longola na kati ya bidalela wankolokele kolongola baconséquence ya maloba mabe nyonso bato baza koloba mpona ngai ya makanisi ya mabe nyonso bato bakaniselaka ngai na baonga na yebi na baonga na yebi te maloba na bango likolo bombo na ngai kele kolongola baconséquence ya bajugement ya bato bakritike ya bato batémoignage ya bato bakalomnie ya bato onga na sala te na onga na sala bama nazobondela papa nazosenga longola baconséquence ezala maloba baboti na ngai ezala maloba ya mobali tobotani tokabwana na ya mwasi oyo tobota tokabwana ya bakamarade ya kala tokabwana na ndenge ya mabe totikala na bisika natambolaki o nyonso ye baconséquence ya bakritike ya bato na batelefone kovondelaka kombo na ngai kokritikaka ngai ozambe lokola baconséquence ya bakamarade ya bomwana balobaka nabengaka bango te ya bandeko ya famille baneve bakuze balobaka nakende poto natindelaka bango eloko te obeme bondela na ngai na kati ya midia lelo voilà pourquoi oza atake tuta bazoloba tuta na mboka ya kende mamaleka kende mwana mabe bakamarade ya kate baconséquence ya bakritike bajugement bablame na bango eza kosimba yo place okutami na kati ya midia lelo ozobisa nzambe kele koloba baconséquence ya maloba bana quartier conséquence ya maloba bakartier bakamarade ya bomwana conséquence ya maloba mamaleki alobaka noko alobaka na bakuze yo moko wana bato baza koloba bana mamaleke bakuze baneve bakamarade ya quartier bakamarade ya kelasi bango nyonso komona yo mwana mabe akende poto abengaka te atindaka ta romeya te baconséquence ya bakritike na bango bakona na so bablame obe baza kofunda o directement voilà pourquoi nzoto malamu eza te misala eza malamu te parce qu'il y a des gens qui parlent
mobali baza kofunda baza kokritike baza kokondane eza na impact ya makasi na kati na bina yo. Voilà pourquoi faut se la tout tanta balokolaka conséquence ozoboni lolongo na ngana kata belela ba conséquence ba critique ba conséquence ba condamnation maloba bato ba conséquence ba souhait maloba bato baza kokondane ko souhaiter liwa ko souhaiter ozonga na kisasa na cercle ko souhaiter yo ponga te baza koluba mabeni kolona yo okende utika bango obenga kate otinda kambongo te ulaka bango pesa kate ozwa mwana na bango mobali obalana na dekola bango mobali mama bokilo alubaka basemeki balubaka obemela lesenge lokola ba conséquence ezala ya faux pasteur nyonso na kelo babero bi longola lingomba na ye ozobondeli longola ngai alubaka alubiye asameleke pana ngai na bondelaki pona tia na ye ngam na pesa ke batiso ngam na sala ke ibala na ye alongwa kele ni bis mususu obeme azako la kelo babe mikolo nyonso ozolongola ba conséquence na kombo na Yesu lubanko longola ba conséquence ye maloba battre ba conséquence ba faux témoignage ya ba critique ya onyonso ba envoûtement ba ko envoûter obeme ba conséquence tekele kolongola onyonso susa ba kata bandoto ba conséquence ba envoûtement nyonso na bandoto bebe le Seigneur ba ko envoûter na bandoto ba ko bokolo ba mauvais sort na bandoto ba ko saba baluba ba ko saka contre vino contre âme au panda yo lali ba ko bina bolumbu na kombo na yo ba zo ba baluba nikola molibo na yo na bandoto ba zo ba yako ponga te ba ko sakula ba ko beta maboko obeme na kata bandoto mona kabango ba ko bina bolumbu liboso na yo ozolongola ba conséquence ya ba malédiction ba vote ba nyonso na kata melela la ozoboni lolongo na ngai ozopemisa nyonso ubazosala ubazoluba ubakotisaki na kata bola lipongi ubakotisaki tabola laki na pongi ya moi na pongi ya butu ba vision zo mona ta mususu fungoli miso oboni ba lakisi nyao ba lakisi mpoko ba lakisi ndembe ba lakisi sepa ozo kalisa ezali bongo ezali parata ezali vision de ba collection ba vision de le Seigneur parce qu'il y a une carte à mon canal Joël dans ce dernier temps vos fils et vos enfants vos pères auront des visions des songes auront des rêves au bébé le Seigneur et prophétiseront na kati ya midele lo bébé le Seigneur ozokolo ko bebisa nyonso ezali bongo programme nyonso liwa programme nyonso marae programme nyonso maladi programme nyonso accident programme nyonso odebasi ko bongisa na molili za baza ko talisa tango nyonso na nzela bandoto zoko comprendre te na nzela bandoto attaque baza ko landelo bambwa bagori balo parle bandoto uri mutu atelevision na balabala senyo mukanda uri basoda basuku balati sokoto bapembe ba komanto baza ko sala mandat de recherche bazoluka mutu bazoluka ndeyo obemela le Seigneur na midele la uzakuru kwa nile programmation nyonso yaliwa ya palakata yaliwa ya accident programmation nyonso yaliwa ya poison programmation nyonso yaliwa ya poisa programmation nyonso yaliwa ya pongi programmation nyonso yaliwa ya masasi programmation nyonso yaliwa nyonso basi ba pongisi basi ba kotisa ke ezo sera kaka mukolo kopisama uzomona batake kusolona na batu bakufa uzomona forme kulela batu bakufa kala uzomona bango mikolo nyonso uzosolona na bango baso pesa ombote uzotambola na bango mama pondela uzosolona na moto akufa na telefone mama pondela papa pondela na miliana uzako anile uzako revoke uzako anile programmation nyonso yaliwa babongisi programmation nyonso ya matanga babongisi nakatenda kuna ngai ya bomona ngai mama pondela papa pondela uzolupa liwa ikuvanda te nakata bomona ngai ndoto nyonso nalota moto akufa azopesa ngambote tuzobunda tuzoswana tuzosolola tuzolia tuzosangisa nzoto na moto akufa nazosakula na miliana oh la mort il n'y a pas de rapport entre les morts et le vivant la mort il ne restera pas dans ma vie il n'entrera pas dans ma maison morwana ebima mama bondela na ngai liwa isi kotaki bana mokolo wana liwa isi vandaki bana mokolo wana na miliana uzopimisa liwa wana uzosakula longa na ngai la mort n'habitera pas avec moi parce qu'il n'y a pas de rapport entre la mort et le vivant nazopimisa liwa no se kota mokolo na kota late na moto akufa mokolo na solo laki na moto akufa mokolo na sangisa kizoto na moto akufa mokolo na pesa moto akufa mbote na bandoto na ngai na solo laki na diaki na melaki na bundaki na moto akufa mama pondela ezala eleka 10 ans ezala eleka 20 ans ezala eleka 100 ans liwa ekotaki banda mokolo wana maladi ekotaki banda mokolo wana o makambo zote kufa misale bana kokufa bana mokolo wana
Nagajaminela, oso proclamer, et l'ongonangae, la mort qui ne restera pas, la mort qui ne vivra plus avec moi. Okosala et l'ongonangate, okola la metu nangate, okola et l'ongonangate. Il n'y a pas de rapport entre la mort, tu dois partir, tu dois partir, tu dois me libérer. Tozo kabona nayo, na komona yesu, bimisa diwana, diwa ese bomi santé, bimisa diwana, ese bomi misala maboko, bimisa diwana, ese bomi la dossier à regroupement familial, et koufa madame kolanda, bimisa diwana, et bomi fort commerce, bimisa diwana, et bomi la esengo, bimisa diwana, et bomi la okinya, bimisa diwana, et bimisa nosu, et bomana ndakolo, et boma biloko ndako, et tiaba pana voiture, pana portable, parce que la mort, c'est la destruction, béni le Seigneur, le messager des morts, c'est contact, non ce soit que si bakate, kolela na kolela, kobela na kobela, kozanga na kozanga, banyongo na banyongo, osona na koswana, limitation, blocage, et ça, non, c'est un messager de la mort. Oh, bébé, ça m'a katabina la place aux allées, aux obéissants, aux en détruire, aux non se compta, aux non se tigala, la mort ne marchera pas dans ma vie, ne dormira pas avec moi, na komona Yesu, bimisali wawana, logola liwawana, bimisali wawana, ba conséquence, yandoto wana, ba conséquence, yandoto wana, bebisa wana komones, ozo détruire pouvoir, puissance, yandoto, peke ko bebisa nyonso ebeba, nyonso ba ibayo, nyonso ba zoyo, apatia ba ndoto na ba zoyo nini, apatia ba ndoto na ba bebisa nini, apatia ba ndoto na ba boma nini, oh bébé, prie avec moi maman, prie avec moi, nous avons le pouvoir, les fils de l'homme est apparu pour détruire les œuvres du diable, bandoto mabe, et ali ba œuvre à molili, ba œuvre, ya ténèbres, ya go se manifester, na kata zoto, maman pondela, papa pondela, oso détruire, oso va, tu dois partir avec tes bagages, avec tes échecs, avec tes maladies, avec tes blocages, tes limitations, oh maman pondela, papa pondela, baby sagnon sur etikala, baby sagnon sur kota, baby sagnon sur sabana mokorowana, ba tike loko na kati na yo, ba ibe loko na zoto na yo, ba baby se loko na kati na yo, ba baby se loko na santé na yo, oso baby sa ba conséquence ndoto la peko kusenga odo suba yibaki ezonga, odo suba zoto ezonga, o ekufaki ezwa ba moya kata milala, ono suba bomaki ezonga, o ba yibaki ezonga, na kombo ya Yesu Kristo Masia, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu Kristo, o ekufa ezonga, o beba ezonga, o ekufa esekwa, o ba zonga ezonga, o ba retiranga na récupérer, o ba semaki na kati na ngara, pimisi biloko bataki na, pimisi maladi batika kina, pimisi botutu batika ki, na pimisi liwa batika ki, na pimisi fresh batika ki, na kombo ya Yesu, na kombo na Yesu, eloko tikala, eloko vanda, eloko bombana, banda mokoloana, pimisa mona midela, na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth, au nom puissant de Jésus, parce que comme la secours mo santo, vous la bon moi, l'esprit de vie, et il y a ce qu'on a katina yo, l'esprit de vie et à cause de sa nyonso, et kimaki nyonso ba, ibaki nyonso ba bomaki nyonso za ko kufo za ko benga, l'esprit de vie, le Saint-Esprit de Dieu, et à cause souffler sikoyo, et à cause fula sikora kata vila yo, ou joie vie koubou l'esprit de vie, ou da ko inviter, l'esprit vient des quatre vents, vous pouvez pas mourir au santé ou t'en nord, et ou t'en l'est, et ou t'en ouest, et ou t'en sud, et à ko ramener, et à ko rassembler, kimi ba ibaki, et sengo ba ibaki, nyonso bebaki, nakata ndako nangai, nakata santé nangai, vous pouvez pas mourir au santé à ko ramener, et ont sa kimia, et ont sa essengo, et ont sa vie à prière, et ont sa guérison, et ont sa harmonie, maman ponde le longo nangai, papa ponde le longo nangai, vous avez béni l'esprit des quatre vents, et à ko ramener, et à ko rassembler, on nous sera qui détruit, ou sera qui polier, ou sera qui envoûté, mon pépé banako bimisa, nakata ndako na yo, et bimisa mon pépé à liwa, mon pépé à divorce, yaba nyongwe, mon pépé à mon pépé, ya nzambe, et bimisa nyonso batika, nyonso ba planta, nyonso ba déclarer, ou eza à l'œuvre, nakata vinayo, ou eza à l'œuvre, nakata ndako na yo, mon pépé à modimu mo santo abimisa libanda, a évacué nyonso, abimisa libanda, a évacué nyonso, père peso sikobo boy, vi ekota place ni wezalaki, vi ekota na ndako libala na yo, vi ekota na misala na maboko, vi ekota na kata ba projet na yo, vi ekota na kata santé na yo, vi et se manifester sikoyo, o nous sera qui bloqué et la boko débloqué, na kombo la Yesu Messia, o sera qui détruit et la restaurer par le sang de Jésus, par le nom de Jésus, o nyonso et la
allez qui voler, ils allez remplacer. Na komona Yesu Christ Messia, vous allez endommager, ils allez restaurer. Mikwa nzoto na yo, makanisi na yo, cerveau na yo, ba faculté na yo, o nyonso, satana bebisaki, o nyonso, ba yibaki, o nyonso, ba panzaki, o nyonso, ba liaki, o nyonso, ba tachaki, o nyonso, ba kundaki, ils allez déterré, ils allaient déterrer, mais ils se manifester sur la kata vinayo. Na komo kitoko na Yesu Christ Masia. Bandoto miracle banako se manifester. Bandoto délivrance et banako se manifester. Bandoto guérison et banako se manifester. Bandoto se bala muyo mona. O diable kanga, o diable yiba, et banako se manifester. Et banako se manifester. Délivrance au mona et se manifester. Mbongo ba peso la bandoto et se manifester. Libala au mona et se manifester. Musala yoshina et se manifester ba contrat nyonso yo sinya bénédiction so za ba pesa au diable mona qui a blocade et se manifester na kata vinangai na kombo na Yesu Kristo Masia. Na kombo na Yesu Kristo Mesia, bibana ko recommander ce comme kola lelo na kati ya loboko ya Nzambe. Uza ko recommander mu kola lelo na loboko ya Nzambe. Nzambe ya bamoy azo position numéro 1. Abana ko conduire yo na kati ya Kana, na kati ya Bilaka, na libala ya Bilaka, na musala ya Bilaka, na projet Bilaka. O no sonza malaka, o no sonza mabongisa pona tiana yo. Parce que malabane lobi, je connais des projets que j'ai formés pour vous. Ce ne sont pas les projets de malheur, le projet de paix, d'avenir, au nom de Nzambe, bébé le Seigneur, na mukola lelo kubundi la taka ba projet ya Nzambe kokisama, o ya Nzambe. Nzambe abongisa makambo pona tena nayo. Nzambe abaple ya Nzambe de ekokisama. Uzoponde lelongo na ngai. Uzoponde la mukola lela. Nzambe o alaka ngai. Nzambe o basakoli baloba. Nzambe o ba déclaration ba déclarer likola bo ngai. Nzambe ngana epi abana na sango kilo yo. Ezana oyo bongisa pona tena na ngai. Mobali nanga azali. Muswala nanga ezali. Ba camarade nanga ba ezali. Mbongo nanga ezali. Ndako nanga ezali. Bana nanga bazali. Oh grâce nanga ezali. Étoile nanga ezali. Kazo senga na kati ya milele leo Nzambe ou bilaka ekokisama ou déclencher volonté na kati ya vinanga ngana bika non pas seulement volonté diable ngana bika volonté na yo ngana bika plan na yo o nyonso za yo te na kati ya bomo nanga o nyonso za plan ya satana plan ya bandoki ba vandisa ngai nkolo zungisa wa yo plan restaurer plan na yo na kati ya vinanga na bisika na kokende na onoso na kokanisa na ba choix na ngai na ba démarche administrative na ngai na ba démarche mosala na ngai manso na kosala Nzambe ezala selon volonté na obanda la ozoponde la Nzambe place ozali bebele Seigneur Nzambe azongi sa volonté na ina kati ya vida yo oza ko réclamer ba droit na yo parce que yo sala devoir na yo ozoponde la ozosenga abaki nyonso boko senga na kati ya kodima boko mona yango Daniel ba pesa ke réponse ezala ki bongo mikolo sata na bloka ki ngela fali abonde la bebele c'est pour la ko débloquer bien ko ko bonde la longola na kati ya mina lelo Nzambe ko débloquer o nyonso Nzambe sa pesa o lokwana ozile ngo mikolo belé bambula ebele mais Nzambe sa pesa azotala lui mais moi non nasina pesa mais pourquoi zo fungola mon côté pourquoi ça ko décaler biloko o ayote bébé le Seigneur ba demona ba kangi o satana sa kangi le bala na sa kanga mokanda sa kangi réponse ba pesa pona ndako na yo ba pesa réponse pona mokando senga ba pesa réponse à regroupement familial ba pesa déjà ba réponse ba visa ba pesa déjà ba réponse déjà mobali ko dans prêt à pesa mongo le bala mais diable kangi ba porte kangi motema monsieur l'ambassadeur kangi motema fiancé kangi motema avocat akangi motema préfet oh mukada de ça fait 6 mois ça fait 8 mois mais ba vendre lango donc ba bosser lango à côté parce que ça n'a pas esprit on va vendre et pour ça 2 ans 3 ans on a mais pas signé déjà dans milliard là vous avez qu'on libérer encore parce que le pouvoir nous a été donné malheureusement ça auto kandela mabele et kandamela nicola na katamela là vous avez qu'on fongola dossier fongola ba dossier mosala fongola ba dossier y a pas demande ya ndako ya ba demande ya visa ya ba demande ya HLB ya ba demande ya crédit fongola dossier mama fongola ba dossier na monoko na yo uzana capacité ya ko fongola ba fongola kabongo na fongola te ba fongola kana baloba ya Nzambe uzo libérer baloba ya Nzambe uzako ko fongola uzako ko telemisa mutu no so vanda likula ba dossier na yo mutu no so vanda likula ba projet na yo mutu no so vanda likula visa likula demande ya ndakwe demande ya mokanda mama pondela papa pondela permis de conduire bafandela oh passeport na yo bafandela demande à nationalité parce que toi tu ne pries pas mais tu as Jésus bien aimé
le Seigneur nana zana droit ko vandela oyo idoko mona banzambe ozana bo koza kombo Yesu obi ko bondela te bebe okaji monoko obi passer la loboko o bebe yomoko fungola monoko parce que le pouvoir nous a été donné nous a été conféré dans monoko no sala miracle parce que la Bible déclare la mort et la vie sont au pouvoir de la langue na monoko no kaka mama bondele longola ngai bala ko fungola nyonso batanga ozo telemera moto nyonso ou avant de la dossier à voyage dossier à mokana na yo avant de la permis na yo avant de la kobota na yo avant de la bongo libala avant de la démarche ndako ozo telemisa ye ozo fungola dossier ozo telemisa ye ozo libérer oyo senga ozo libérer avant de la ba CV abeta ba boko liyo kozwa ka musala te ozali ba demande oza français oza allemand oza anglaise mais musala ozwa kate bemela le Seigneur parce que ça la moto avanda nikola mokana na yo avanda nikola ba CV comment se fait-il bemela le Seigneur oh bébé sans papier azo sala mais oza na papier ozo sala te il a des choses anormales nani avanda la CV na yo nani o avanda le biki no a préféré akufa ke ayoka ozo sala a préféré akufa ke ayoka yo boti a préféré akufa ke ayoka yo si mokanda a préféré akufa ke ayoka yo ba peso ndako oh bébé na bibiale la ozo pole na lokola nkosi asazoki ozo kene ko sekwe ko bwaka mutu nyonso en battant les mains en proclamant en déclarant en sekwa o nyonso avant de la libala avant de la bongo libala avant de la kobota avant de la ba dossier à voyage avant de la ba seve na yo avant de la ba démarche administrative ezala mutu avanda mama ezala mutu azawana mutu avande lango na midiane la ozo pondela elongo na ngai ozo ba mutu nyonso o avanda nikola démarche na ngai o avanda nikola mosala na ngai o avanda nikola bongo libala o avanda nikola santé mama pondela avanda ka nikola mbetu na yo na centre mbetu entre na mobali na yo entre na mwasino ya vanda ka na salon au milieu de ton salon avanda ka wana na kiti yo vanda ka ye muta vanda ka na mbetu yo bulala ka na elongo azawana azamosikate ozo pondela ozo pebisa ozo pondela ozo teprier ozo sekwe na kombo na Yesu atelema isika ya vanda atelema nikola ba dossier nikola ba démarche nikola ba demande ozo telemisa na kombo na Yesu ozo sekwe ozo bakaye musika na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Christ Masia na kombo na Yesu Christ Masia voilà que nous activer faveur ya Nzambe ezala activer na kata midela la faveur ya Nzambe ezala bongo activer sikoyo et bana ko sala sikoyo oyo nyonso ezala ki désactiver na kata bina yo ba désactiver bongo grâce ba désactiver étoile la yo étoile ngala kate ba désactiver obere faveur la yo sala kate ba désactiver bénédiction la yo et sala kate ba désactiver o nyonso mala bokata yo na kata bindela yo ko activer bana ko activer chance na yo bana ko activer grâce na yo bana ko activer étoile la yo oh mama bondelo longo na ngai papa bondelo longo na ngai activer mo ba interrompre ngo ba izala ba interpréter ba ndoki ba zakana interpréter ba fina interpréter ba lima o ba itendra moto kufa na ndako no molili voilà pourquoi nous takaba ndoto na molili parce que interpréter za kokufa ba kanga interpréter ba bite interrompre mbongo libala te interrompre ba démarche administrative te interrompre permis de conduire te interrompre o nyoso akosalaka te interrompre délivrance taye te interrompre o mono zambango tro mono zamalebete te interrompre o bébé dans le Seigneur na midele la ozo pondela elongo na ngai oke kodongola loboko moto nyonso wa fina interpréter na tangwalela na midele la na pokolela interpréter na bandoki ozo kokino kolongola loboko moto nyonso wa fina kana interpréter ce que yo bomba a fini interpréter ba bengo la mosala a fini interpréter aux fiancés a fini interpréter au bani auto école a fini interpréter au bani de marchandako a fini interpréter au niveau de délivrance a fini interpréter oh bébé le Seigneur na midiala la ozo podela ozo bukalo boko ozo ngola musapina ozo bukalo boko ozo ngola musapina na interpréter no ma pondela papa pondela ezala activer bana ko activer grâce ta yo bana ko activer étoile la yo bana ko activer ba projet da yo bana ko activer mama pondela
pondela, papa pondela, na midialela, uzulungula loboko na interpréter, bana ko activer yango, na komona Yeswe, na komona Yeswe, moi eya, moi engala, etwala yo engala, mama pondela, elongo na ngaye, na midialela, mama pondela, elongo na ngaye, na midialela, mama pondela, na midialela, na komona Yeswe, lumière, wanofina interpréter, lumière ya nzambe, ebana ko envelopper yo, mama pondela na ngai, papa pondela na ngai, papa pondela na ngai, ozoloba mon soleil ne se couchera plus, lokolo lumina maikata ma Lobana Nzambe, na Esaïe 60-20, le soleil ne sortira plus, mon soleil, oh moi na yo kokota li susute, moi no kongala mikolo nyonso, ba moi na bana kongala, e bana kongala ba dose na nga e monana, mobali amona, kitoko na ngai, o nyonso nga ba kanga ba dose na nga ba finya ba vandela e monana, ba mona ba seve na ngai, ba mona marchandise na ngai, ba mona magasin na ngai, o mama bondela, on a ko prophétiser mon soleil ne se couchera plus jamais. Lumière, et à quoi envelopper ngai. Lumière, et à quoi envelopper ngai. Lumière, et à quoi bon ngai. Lumière, oh bébé bon de la ngala média alors. Lumière et bala kongala ba localiser yo. Ba localiser na chef, ba localiser seven na yo. Ba localiser na mobile vina yo. Ba localiser na homme. Oh zamba bongisa la chair des pécheurs. Lorsque tes os sont bons à côté parce que ténèbres les alliés. Ma fille qui interpréter. Maman bondela, papa bondela. Ba localiser yo, on a connecté lumière et on a enveloppé, belaka lumière, oh bébé lumière, éclairer ndakuna yo, éclairer elongina yo, éclairer ma cheveux na yo, éclairer ma projet na yo, éclairer ma calice na yo, lumière, aujourd'hui le longo ngai, ta lumière arrive, aujourd'hui la molibu na yo, mon âme, ta lumière arrive, sois éclairé ce midi, on va la sikoyo, ta lumière est là, oh soit éclairer ma vie, soit éclairer mon mariage, maman bonne le logo langa, papa sokola et le logo langa, ta lumière est arrivée, soit éclairer mon mariage, soit éclairer mes dossiers, soit éclairer ma maison, soit éclairer mon ministère, soit éclairer, pepe ko panza, ok ko longo la musika na yo, voile no so bazipa yo, ba boa kamilinga, ba boa ke la poussière, ba kanga singa, oh bébé bazo mona ote, batinda ka banzinzi baza ko na salité, il y a un symbole ya envoûtement, ozo mona ba mpese tout à toi na yo, ozo mona ba toile d'araignée, ba nid d'abeille, ozo na ndako anzoi na ndako na yo, ozo na ba toile d'araignée, mama pondo longo nga, ozo ko disperser, ozo ko panza, nyonso ezali boso na yo, na entourage na yo, bato baza nzinga na yo, nani oliaka na ye, nani omelaka na ye, nani ayebaka ba secret na yo, na bopasi na yo, na nzinga na yo, o nous soli ténèbres, ozo ko panza, ozo ko évacuer, ozo ko panza, lumière efungola nzela, lumière elongola, banzinzi, elongola ba milinga, elongola ba brouillard, elongola nuage noir, elongola londende nyonso, oui pas kitoko, oui pas CV, oui pas, bato amona kayote, bato bayeba kayote, bato aluka kayote, bato abenga kayote, bazo mona yo te, na moi, o bébé le Seigneur, atozo denda, bazo mona yo te, ata yo lomi français, ata yo CV, tout ce que tu fais bazo mona te, parce que ça bongo na nuage, ils en a ombre, ils en a fumé batinda, moutoko supporto azalite parce que ba fula milinga, oh bébé le Seigneur, ozo panza, ozo longo la milinga, ozo longo la ba poussière, ozo longo la potulo, place potulo ezali moutoko vanda te, maman bonde le longo la ngai, papa bonde le longo la ngai, place mi ezali, moutoko supporter te présente milinga, ozo longo la ngona zinga na yo, na entourage na yo, ozo longo la, ba bay, ozo longo la, banzinzi, ozo longo la, ba toile d'araignée, ozo longo la ba nida be, banzoi bazanzinga na yo, nana ko pousa na ba tia ba garde kona banzoi, oh bénémoine le Seigneur, ozo longo la ngona kombo na Yesu, ozo longo la kombo na Yesu, banzinzi, bapanzana, batoile d'araignée, ozo bebisa, bandako anzoi, ozo bebisa, ozo poussa mosika ba nuage, ozo longola, ozo ko évacuer ezala dégager, longola nuage noir, longola londende zipayo, longola ba fourni zinga na yo, longola onyoso, ezako cacher yo, ozo benga na batu pembeni na yo, po ba localiser ote, po yo zala connecter te na isika balamo, ozo longola ngo, na kombo na Yesu Christ Messia. Na kombo na Yesu Kristo,
na kombo na Yesu Kristo, au nom puissant de Jésus, au nom de Jésus, et beba na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Espiritu kubuka maseke ya mutu nyonso ya misala mabe ya homme fort ya femme forte nyonso wazo beto maseke tango nyonso obe parce que maseke eza moko na ba arme ya satana omonaka ye moko diable azaka na maseke eza moko na arme redoutable ya satana maseke na miliane la ndoki nyonso mutu abisala nyonso wataka mpona maseke na ye soka mamolo maseke na libu bani poswa amamolo maseke na mutu amamoli maseke na libala na yo amamoli maseke likolo bana na yo amamoli maseke likolo ba projet na yo ya frappa ko kaka na maseke po a blesser yo po a bomba yo po a panza na miliane la okinoko katakaka maseke ya ndoki nyonso wekela bakorne obeme pri avec moi na midele loko buka maseke ya satana ezali ba arme na ye ezali ba moyen de défense na ye ezali ba moyen atakaka bato voilà pourquoi na midele la okopondela elongo na ngai avec l'arme obabengi baloba na nzambe l'épée à double tranchant oneko kata maseke ya buta misala nyonso ya ndoki nyonso ya aja nyonso ya ténèbres wa zabongo wa takio na maseke na ye wa betaka yo maseke na ye wa dirige maseke na ye liboso na yo liboso libala na yo liboso mbongo na yo liboso mobali na yo maseke na ye na midalero uzokata maseke uzokisaka yo maseke uzolingo boma yo maseke udétruit ndako na yo maseke udétruit confiance na yo maseke udétruit libala na yo mama bondela na ngai papa bondela na ngai kono na so bondela na midalero na keko kata maseke nyonso ezobundisa ngai maseke nyonso ezolinga eboma ngai maseke nyonso epanza sante na ngai maseke nyonso ekimisa mobali ndako maseke nyonso ekimisa bana ndako maseke nyonso ekimisa bakenya maseke nyonso elongola ngai kinga maseke nyonso etobola bamira ndako na ngai maseke nyonso ebomaka voiture na ngai maseke nyonso oh bebelele seigneur nabidalela zwa kaka mopanga bandako kata nazokata kata maseke wana kata maseke na ye kata maseke oh les beaux de la randonnée il y a des cornes des méchants les sorciers ont des cornes au mona kangote mama ils ont ma arme corne nde sukisa na mida lo okosima kaka corne nano kata ba corne te lo kokata ba corne maseke katana ozo bondela na ngai tombola mopanga kata ba corne wana katana azala nyosorosa kata azala mpakasa kata azala oreme kata ba corne kata bakorne ya nyama nyonso ya ndoki nyonso wayakala maseke po atubayo wayakala maseke apanza libala wayakala maseke atobolo libumo bazeme sokolaka kata maseke corne mama corne panza famille corne panza libala corne panza commerce corne panza ma projet corne de le Seigneur les kabona corne maseke zalaka maseke ya satana maseke bandoke ya chef bandoke asana kate maseke mama bondela papa bondela na couronne na ye acha maseke la couronne na ye les cornes des méchants soient coupés, soient brisés, soient coupés, soient brisés. Oh corne wana ekimisaka bato bapembeni na yo bato malamu nyonso bayaka corne wana ekimisaka bango corne wana ekimisaka baklia okata maseke ya chef abandoke ekatana maseke zali na ekoti na ye maseke zali na mutu na ye na midala ekatana kata maseke na komona Yesu les cornes sont coupées bakorne ezokisayo epesayo paralysé ezokisayo mokongo esalaka pasi ezokisayo mutu pasi abeta o maseke na mutu abeta o maseke na libumo abeta o maseke na mokongo katana baranfora maseke katana na kombo ya Yesu
na kombo ya Yesue, na kombo ya Yesue, na kombo na Yesue, na kombo na Yesu Kristo Masia, au nom puissant de Jésus. Écoute, bonde là, kaka lokola maloba na Nzambe, elobeli nga na yo, na kati ya Psaume 83, verset 13 à 16, mon Dieu rend les semblables au tourbillon, au chaume qu'emporte les vents, au feu qui brûle la forêt. Oh, bien aimé, nous allons prier avec la parole qui a créé la terre et les cieux. Rendre bango lokola tourbillon, lokola ba chaume, oh lokola, oh abenyango bongo, ma petite oh ikauka, oh mon bébé tombolaka, et que bazala consumé par le feu, au feu qui brûle la forêt, à la flamme qui embrase les montagnes, poursuis-les ainsi de ta tempête. Fais-les trembler par ton ouragan. Couvre leur face d'ignominie afin qu'ils cherchent ton nom. Oh, bébé, la catamité là. Et c'est que pas yambola. Bando qui va comme un chrétien. Bando qui a famille na yo fumé ma toubela. Zamazo na posa. Lo sabo na yo. Et comme un bongo. Le coup d'évangélisation. Bayambola. Batika kintoki. Batoubela. Afin qu'ils cherchent ton nom. Va se convertir, les sorciers deviennent passer, va se convertir, va confesser. Namidia alors, au combo de la bena maloba oyo, ou man koloka kolo mokolo bena, kati ya Psaume 83 verset 13 à 16. Nkolo, moto na yo kita. Moto lekita, mon pepe ekita, tourbillon, ekita na moto, mélanger na moto, na tourbillon, kaka nenge zambi pelaka moto, kaka nenge moto isbimaka na ba volcan, na midiale na, le feu, mama bondi le logo langai, zaba kele ko emporter bango place bazali, na mon pepe a moto, le vent a moto, mon pepe ezala alongo na moto, na milinga, ekota bango na zolo, ekele ko emporter bango, bazala embraser. La moto à Volga, bazara embrassé, bazara emporté par les tourbillons, nabandaku nabango, la tourbillon, namisala nabango, tourbillon, bazara traumatisé, bazara surchargé, naba problème, bazara surchargé, naba maladie, oh bazara surchargé, nami katatano, naba mpasi, on a connu libéré, le Seigneur, bazara embrassé, oh, par le feu de Dieu, poursuis-les ainsi de ta tempête, Nzambe, et que le coup tremble, ainsi de ta tempête, fais-les trembler par ton ouragan, couvre leur face d'ignominie. Oh bébé, Nzambe, que le coup tremble, bango, balenga na tempête, Nzambe, par le coup ningisa, et ningisa bandaku na bango, et ningisa mabala na bango, et ningisa ma chambre à coucher, qui la chambre à coucher, qui la bête à l'ibala, les tempêtes de Dieu, et frapper désolation, et frapper, dans la submersion de ma problème, ma accident, ma mikakatalo, ma soigna, banyongo, maladie, désordre, on a d'accord avec le bébé, les seigneurs, tsunami, tremblement de terre, n'a qu'à te mener là, bazala secoué par les tempêtes, bazala secoué par l'ouragan, mon peuple est soulevé, mbéto libala, et pas à bananandako, et pas à ma commerce, n'a qu'à te mener là, bazala couvert, n'a soni, balata soni, l'ungina bango, balata soni, l'ungina bango, enfin qu'il cherche ton nom, baluka elungina o zambe, baiba ete nzambe zalakaka moko, yondo zali nzambe, batubela, bayambola, papa pondela, mama pondela, zaba frappe bango, bandako na bango epanzana, bazala semblable na batourbillon, bazika lokola, ma banque, bazika lokola, ma tite kauka, bazala bongo revoursi, bazala bongo recouvert na honte, na midele la, tempête nzambe, échanger bongo, mitema na bango, ba bongwana, ba ko tubela, ba bongwana, baluka basali ya nzambe, ba ko senga pardon, baluka ilongi ya nzambe na ba jeune de prière, baluka ilongi ya nzambe na kata ba église, na kombo na Yesu Christ Masia, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu Christ Masia, na kombo na Yesu Christ Mesia, na kombo na Yesu Christo, ba yambola kindoki na bango, ba tika nyonso, na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth, piko ko bondi la pona ko sungisa. Ok quoi nile signature nyonso yo signa inconsciemment enrôlement nyonso ba enrôler les gens na kata bondoki au signer signature à divorce na yo moko sans le savoir
Au sens n'est qu'il y a un homme sans le savoir, consciemment, inconsciemment, bien les Seigneur, malobana yulubaki, au sens quoi qui n'a piège n'a pas babi qui tu te joues déjà, n'a mis dans les lois au pont de là, mais qu'on a tout pour retirer, contre nyonso, signature nyonso, va signer c'est consciemment, inconsciemment, et dans la signature il y a du roi n'a moko, il y a divorce n'a moko, signature il y a malheur, signature n'a moko, n'a teki mobile n'a teki ban n'a livré aux autres n'a n'a que pour retirer signature wana, on a la signature sans koyeba, consciemment, inconsciemment, na geste nyonso ngana salaki na malobano ngana lubaki na eloko nyonso ngana zwaki eza na cadeau ngana zwaki eza na accord nyonso ngana ndimaki na téléphone soit physiquement soit spirituellement na midalelo bana ko bondela ozo retirer ozo longola ozo retirer ozo bondela ozo retirer ozo longola signature opesi bango de accord babi moko mtu abenga kibiso yo mtu apesi biso nzela tozwa mwasi na ye tozwa mobile na oh bebe uza ko longola accord nyonso so sinaki yo moko opesi yo moko livrer bana na yo o livrer mobile na yo o livrer libana na yo nazela maloba na yo moko nazela décision yo zwaki yo moko lobina lemi mobile yo na lemi bana yo moko signer contrat sans le savoir o ko retirer contrat wana o ko retirer o nyonso signature nyonso ibimi nazela munoko na yo nazela maloba na yo ozo retirer pe ko détruire ba conséquence ya signature wana likola fi na yo ba conséquence o be yo moko lembi obi na kati na munoko no moko yo moko lobaki mobile na kotika ye bano yo bazaba na malamu te o bana ndenge nini na lemi bana oyo ozo rejeter na malobano eza signature olobi mobile oyo mwasi ya ndenge nini si je savais o eza signature babi oloko lobi si je savais tozui mobile wana na malobano moko livrer bana o livrer di bana na yo moko ozo retirer malobana yo ozo retirer ba conséquences bana moko loba moko wana o bemele sene ofungola porte na la signature opesa bango accès opesa bango visa ozo ko retirer maloba nyonso ya mertine malobano so loba na sima ya kanda na sima ya blessure na kati ya koswana likolo ya joie olibela malobana ozo retirer signature na ba conséquences na ba effet secondaire nango na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu et que foudroyer pour la kosukisa bandoki nyonso bazobila basi bataki photo no na kati bandoki bazwi photo no batie na kati baza kobina bolumbu baza kosakola baza koproclame malheur baza koproclame liwana oh merci Saint-Esprit de Dieu na midele ozoponi lelongo na nga ozoponi lelongo na kolibere kaka bongo kake ya Nzambe ukolibere marto ya Nzambe ukolibere na mopanga ya Nzambe na midele lo idile kopanza cercle nyonso basali cercle liboso ya photo na yo batie photo no na katikati bazoluba maloba baza koprofetize bamalere baza kosakola babi yo komona oh bebele siena ozoponi lelongo na ngai ozoba nkolo nga na bondelaka Nzambe na tomboli maboko na ngai likolo Nzambe ya ba Abraham Nzambe ya Elia Nzambe ya Biblia nazotombola maboko na ngai lokola elembo ete sikuru na ngai utake pa na yo nga na ebinda kwanganga te na midia lelo na tomboli maboko na nga lokola mwana na yo mpe na kombo na nga te me na kombo ya yo Yesu Kristo eke kobelela mopanga na yo eke kobelela marto na yo eke kobelela kake na yo ekele kokita esika nyonso te photo na ngai bazingi yango bazobina bolombo baza koloba maloba babeli kola photo na ngai baza kosakola ba malheur kosakola ba accident oh le plus avec moi semedi bazo sakola ba confusion likola bombo na ngai bazo bwakela photo na ngai soyi baza ko bwakela ngo mabanga baza ko nyata bona babele Prie avec moi, maman. Aujourd'hui, la kaka marto kitawana. Et pas à conférence wana. Et pas à cercle wana. On nous va salir bosso photo na ngai. Va salir batie photo na ngai kaki. Nous allons libérer kaka kitawana. Et pas à bango marteau et foudroyer. Et décapiter bango na épée. Épée et kata bango bidro. Marteau et pas à ma boko na bango. Et pas à ma kolo oyo. Bango bazo bina. Et pas à ma boko oyo. Bango bazako beta. Kake et tout mazoto. Nzoto na bango nyonso. On va tikaki. Oba yaki na bondoki kobina ibosa photo na ngai makila zoto na bango kawa na moto poso zoto na bango ezika moto ya kate kota bango na gauche oh me kake ziki sana bichopo kate kota
na misuni na bango misuni na nzoto ekauka poso ya nzoto ekauka makila ya nzoto epongwa na bongo na moto ya nzambe makila ya nzoto ekauka bango na kombo ya Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu moto ekota bango kake foudroyer kake sikisa soki ya moto ezika bila bana bango ezika hotel na bango ezika place bafandi moto ekosile misala nyonso et détruit ba rituel et détruit ba cérémonie nyonso et détruit ba sacrifice nyonso o bazosala liboso ya foto na ngai o bazosala likolo ya foto na ngai na kombo na Yesu na kombo na Yesu ba malheur nyonso baloba nyonso ba prophétie nyonso ba incantation nyonso ba malédiction nyonso ba proclamer likolo ya foto na ngai esongela bango moko esimba bango moko esongela bango moko nga na kozala victime ya maloba na bango te na kozala victime o bama podela na kozala victime ya sorcellerie te na kozala sacrifice na bango te na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth et bana ko couvrir siko zoto na osiko na makila na Yesu Christ Mesia bana ko couvrir siko ndako na moto azali place ozali bana ko barricade place ozali oza ko se barricade avec le feu oza ko plonger corps amnayo na kata makila na Yesu Christ Mesia oza ko proclamer victoire le samba suka proclamer ka victoire tango nyonso bana proclamer victoire likolo projet na bino na proclamer victoire likolo ya ba agenda na bino na proclamer victoire likolo ya plan na bino nyonso bosali na proclamer victoire likolo ya ba calendrier nyonso agenda nyonso bobongisi mpona mokolo lelo mpona suka sanza mpona suka mpula oyo mpona libala na ngai oyo sokosi bobongisi o du début à la fin de l'année naza kodeprograme na dile nyonso mpe na proclamer victoire likolo ya bacharme likolo ya bacérémonie na bino likolo ya baattaque likolo ya menace likolo ya vengeance je proclame la victoire sur les divorces je proclame la victoire je proclame la victoire je proclame la victoire je proclame la victoire sur la maladie je proclame la victoire je proclame la victoire o nyonso botaki kati na ngai nazongisi bino botutu nazongisi bino baserte na bino nazongisi banyama na bino nazongisi makonga na bino nazongisi maseke na bino oyo oza kosakola je proclame la victoire o bobongisaki eboma ngai eboma bino moko nazongisi bino maladi na bino ba AVC nazongisi baparalyse nazongisi babeki nazongisi bafauteuil roulant oyo namonaki na bandoto nazongisi baaksida oyo namonaki na bandoto nazongisi yango nazongisi yango nazongisi yango ozongisa babeki zongisa fauteuil roulant wana zongisa aksida wana zongisa flèche wana zongisa maseke na bango nazongisa ngo na ngambo na bino au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth et biso nous trouvons gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Nous appelons, je ne mourrai pas, je vivrai et je rencontrerai le bonté de l'Éternel. Amen. Amen. Et c'est pas pour le biso basso. C'était votre pasteur et missionnaire Bangui Florent. Tout le monde dit bongo. Nambala Simba. Ndamba pour la papa Kepe, maman Kati Joke, Beli Pibala la bango basso, biso basso, plateau qui en direct, il y a antenne, il y a radio international, peu du soir, qui m'a encore et bondo Kati Nabanta pour la biso basso, bien biso basso, sur la carte na Facebook, d'abord au bazar la carte YouTube, et tu grâce, pour la mon encore, et la bongo partage ta biso, nyoso, na kobo, et la moelle sur Christ, bongo, bas.